Innocent abeti basale ya minene na États-Unis, na Europe. Innocent eza na baplace mosusu Innocent akoti, bayaya na ye bakoti yango nanu te. Bawangila, totika kobebisa musique. Bato baye koboma mpena musique na biso ya Congo eza bawangila. Niveau ya tete Innocent aza nango, bato ebele baa nango te. Soki nalobi par exemple, selon ngai l'homme sans que Innocent aleki meme bibi na kovanda na plateau boye koloba, nakosi nini? Maître Gims avandaka na kalamu te, place oyo mai etondaka te, epo ba Maître Gims ezindaka te. Ngwangani azalaki awa, asali émission na Ferre na veille ya concert ya Héritier Watanabe. Sango ake kosala émission na Héritier na kati ya stade, ecréa problème. Bawangila botomboka lokola eloko mosusu. Tomoni bato basaleli Fabrigas baanalyse, bafingi fa lokola eloko mosusu. Asila abimisa album ezobeta te. Fabrigas yango aza nani? Bawangila, est-ce que vous ne pouvez pas bokosa bo se concentrer na baalbum na bino? Tomonaki bayambi Fabrigas maestro, tomonaki bayambi Fabrigas maestro, alobi likambo ya numéro 1 ya musique. Fabrigas akosaki te. Ntango aza journaliste, un journaliste akolobaka makambo oyo ye azokumisa artiste mpo azosala promotion ya stade ya artiste wana, akokumisa artiste wana. Monatie botalelanga Congo température ya mama Rosette la fleur na dambu. Congo température eye na mopepe ya sika yaya atobina ye. Congo température eye na mopepe ya sika, pepe ya sika yaya atobina ye. Congo. Mais voici encore chez vous l'homme c'est dans un corset, moto moko bopeto nde nayebisaka bino, pembe na pembe, mikolo na système ya chapelet ezolakisa sainteté na nga, donc moki mosantu, sainteté mpena. Donc voilà, l'homme c'est dans un corset. Naza na esengo, namona na nga bato ya mayele, mais mwana oyo Innoss'B, mayele oyo aza nango eza ya kindoki. Avant de commencer, je salue d'abord mon boss que j'aime beaucoup, Rolly Mandiangu Moto ya Yambo, balobi Papa S, Papa Solution. Moto yo, azopesa solution na makambu. Si tu as un problème, n'hésite pas. Contactez l'homme, c'est notre toujours Rolly Mandiangu. Ba musicien nyoso ba kufa ko ba mpiaka bo elote. Boluka ta ba boss lokola ba Rolly konzamela ngai. Merci na mon cordon que j'aime beaucoup, balobi Betty Mwamba, mon cordon, nabosani te pire petit ya vie na ye, babi Hervé Bosita pene tolomo 19 cm, tala molayi ye nga nzambe. Hervé Bosita pene ya yo yango wana, bana nyonso ya poto, Gaël Makengo na kati ya Paris, le grand mécano, nazozelaka baappel ekosala nga bien. Gaël Makengo, nazozela kaka baappel, tosolola nanu. Nayebi te soki bawangila bazalaka na problème na bamusicien mosusu. Il suffit kaka musicien moko aleka na télé, aloba i bango bazwi yango sujet, kofinga ebandi, baanalyse ebandi. Tomonaki bayambi Fabrigas maestro, tomonaki bayambi Fabrigas maestro, alobi likambo ya numéro 1 ya musique. Fabrigas akosaki te, Fabrigas akosaki eloko te par rapport ya numéro 1 ya musique ya Congo. Fabrigas aza numéro, alobi numéro 1 ya musique na biso, mikumisaka. Soki okei na basite na biso ya nini ya Afrique, okomona ye aza te. Sikoyo akosaki nini? Eloko nini oyo Fabrigas akosaki? Tomoni bato basaleli Fabrigas baanalyse, bafingi fa lokola eloko mosusu. Asila abimisa album ezobeta te. Fabrigas yango aza nani? Bawangila, est-ce que vous ne pouvez pas bokosa bo se concentrer na baalbum na bino? Album ezobeta kaka na ba flash disque ya bato. na ba téléphone mais na vente na ba, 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 ba plateforme ya ba vente boza te tobeti na ba amazon vente africain boza te tozoyeba te botekela album yango wapi soki album na bino ezotekama te bato baotelecharge yango ya ofele babetaka na bango ya ofele na bandako etali nani mpo bokonda bajalousie makasi boye Sango Angani azalaki awa asali émission na Ferre na veille ya, ya, ya concert ya Héritier Watanabe. Sango ake kosala émission na Héritier na kati ya stade ecréa problème, bawangila botomboka lokola eloko mosusu ke Sango afingi Aigle. Sango alobeli bibi. Est ce que Sango aza na temps ya kofinga Aigle? Sango, Sango aza na temps akipe makambo ya bibi? Non, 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 non. Sango aza journaliste. Un journaliste akolobaka makambo oyo ye azokumisa artiste mpo azosala promotion ya stade ya artiste wana, akokumisa artiste wana. Mais niveau bofinga Sango, niveau boloba n'importe quoi, Sango areponda bino te. Bawangila, totika kobebisa musique. Bato baye koboma mpena musique na biso ya Congo eza bawangila. Pourquoi bazwi balingi bafaire croire na bato nyonso tu ke Bibi aza meilleur chanteur, Bibi aza champion, Bibi aza boye? Non, moto na moto aza na baposa na ye, moto na moto aza na bapréféré na ye. Neti nga lelo na suka na kotangela bino musicien na nga préféré na vie lelo. Botikala kaka branché wana. Bato ebele, bamisusu babenga nga warion, bamisusu babenga nga villageois, bamisusu babenga ngai spiritas, bamisusu babenga nga nzoi, bobenga nga bakombo ebele. Mais lelo bokata te. Lelo, lelo naotangela bino musicien na ngai nalingaka lelo. L'homme c'est dans un corps sain, balobi chapelet kaka mikolo oyo. Natomboli elongi na télévision boye, namoni Inonce bisango ayambi ye. Ola, quel niveau ya intelligence mwana naza nango, niveau ya tête Inonce aza nango, bato ebele baa nango te. Soki nalobi par exemple, selon ngai l'homme sans ke Innocent aleki meme bibi na kovanda na plateau boye koloba, nakosi nini? Inonce bi soki avandi aloba, bato ya mayele balandaka. Mais azaka asui na 24, asui 25 ans, na akuta akomi ata 30 ans te. Maître Gims asalaki interview na ye, atikali kotanga ni nkombo ya Fally Ipupa Aigle, atikali kotanga ni nkombo ya musicien moko. Alobeli invitation na ye na Macron, le pourquoi aboyaki. Tomoni bawangila nde boleki mpona kofinga awa. Bofingi Maître Gims ntina suka asali bino. Maître Gims akinois, amwana yolo. Chez bango eza na yolo, chez bango mosusu eza na mombele na, na, na langalanga wana, chez bango mosusu eza na yolo nord na luka. To, nayebi mapangu na bango, toyebi. Maître Gims avandaka na kalamu te, place oyo mai etondaka te. Epo ba Maître Gims ezindaka te. Dernièrement awa nazalaki epa Mosaka, tokutani na kitambo na Mosaka, tozonga ndako, Mosaka azoya abina ngana tokóma shenga na palais, après tokende toye mpo tokóma epa Mosaka. Me mai ya makelele niveau etonda, natali lopango babibi na leli. Sikoyo Maître Gims avandaka na place oyo ekauka. Chez bango eza mapango ekauka, azala complexe na nini? Omoni teke bino nde bobimi bacomplexe. Bocomprendre teke no bino nde bawangila bobimi bacomplexe. Maître Gims alobi teke congolais, alobi na, je suis congolais, naza ambassadeur ya mboka na biso. Bamisusu balobi ono Maître Gims aza na problème mpo asengaki nationalité française, baboya kopesa ye yango wana, aboyaki invitation wana. Qui vous a dit ça? Qui vous a dit ça? Maître Gims akowelela nationalité française asala yango nini? Mpo nalakisa bino ke aza na besoin kozala na Europe te, atie siège na Afrique. Mama na villa na Maroc, mama na villa, je dis bien mama na villa, villa wana eza na valeur ya 8 mapangu na ma campagne. Villa wana donc bastar na bino bakumisa na lopango na ngai na ma campagne, tala kutu bayaki kotumba yango. Sikoyo villa wana ekosomba ata ba 8 ya 9 mapango wana. Aye na Afrique, afandi na ye. Pourquoi Maître Gims akenda kovanda na Maroc? C'est pour vous faire voir que je suis africain. Je suis africain. Naza européen te. Aboyi na ye kondima invitation ya Macron. Pourquoi? Parce que Macron azo financer ba Rwandais pour attaquer biso na Congo. Et kobana ndenge nini ngai na ya na vanda na muta bongo na soutenir muta bongo. Non. Maintenant tele ce que eloko Innoss'B alobi. Ola. Innocent azalaki na ambassadeur ya France. Bafandi bapesi ye invitation wana po aya pe na nini ya Macron. Kutu ce n'était pas comme ça Macron ya komela masanga na Bandal. Non, c'était pas prévu comme ça. C'était prévu ba beta na musique. Po na ba présenter culture na biso. C'était prévu comme ça. Et Innocent mwana ya mukie, jeune leader, alakisi niveau ya capacité intelligence oyo aza nango ke aleki l'autre là na mutu aboyi invitation wana. Innocent aza mwana Goma, azotala niveau bato bazokufela na Goma, niveau bandeko ne baokufa. Vous, vous croyez que Innocent peut accepter na bato bazokufa bongo aya ko fêter awa na Macron, akende na bandela mela bière na Macron? Il faut zala congolais te po ndimelo ka bongo. Il faut zala na kanda ya Congo, oteli ke biso nga na wumeli na ndako edindaka mai. Bino na lingaka bino te bozi ya sikopo monde na ko fêter na Macron. Obisi mutu awumeli place moko boye lopango ezanga toilette, sikoyo basalaka système à coup direct. Tata atelemi. Akoma ozwa mwa quelque chose. Azalaka na kanda, ayinaka même quartier wana. Nga sikoyo na mituna ndenge bomemaki Macron na Bandal wana mvula ebeti. Est-ce que ngombe ememi pa na bino? Anga aleka nziani. Niveau alingaka dinda. Innocent za mayele. Nalandi émission Innocent nayoki bato misusu bazo poser ba question balobi pourquoi Innocent abudaka Fally Ipupa? Oh. Innocent aza musicien, Fally aza musicien, abude te nde. Innocent aza musicien, et puis ya munene. Tala bato ebele na Congo bazo ignorer Innocent po bayebi ye non te. Innocent abeti ba stade ya minene, Innocent na Afrika. Innocent abeti ba salle ya minene na États-Unis, na Europe. Innocent. Eza na ba place mosusu Innocent akoti, ba yaya na ye bakoti yango nanu te. Qu'on se le dise de vérité. Depuis Innocent azala Innocent producteur nezanga nani? Talaka ke moto atelema na mai ya misu na ye moko. Sikoyo na yo moto ba producteur baya basombela yo bato bosala ba featuring. David Mosso asepela bangi bafuta star 5 000, 10 000 dollars, star abi te pianga 5 000, zwa 5 000 na bondela star wana tosala ne featuring. David Mosso akabondeli star apesi ye 2 000, ye mo ale 3 000. Asepela bénéfice fort na nzoto ya star oyo. Sikoyo Innocent aza sans producteur. Mais ta makambo osala. Sans producteur abimisi album et Betty. Non, Ganti, quand on parle de Formule 7, et où tu vas? Et où tu as Mortel, comme Mortel 06? Atali kaka oyo abeti 06, ah, ngai nabeta 7. Mabosani ke 6 na 7 moto abandaka liboso ezalaka 6, donc 6 azalaka mokolo. Innoss'B aza kaka yaya, ngai angani te. Moi, je suis en train de parler. Eh, Betty Mwamba. Namoni oyo na sima caméra ozolela. L'homme ça azoloba kaka ba vérité. Donc Innocent aboyi invitation ya Macron. Alobi jamais akoki koya place ya bongo tant que ye azomona ndenge bandeko ne baokufa, ndenge bato baokufa na Est. Innocent akokaki jamais koya kokende kozwa Castel amela. Eza lokola ozo fêter fête mpo bandeko no bazokufa na Est. Donc ndeko na biso star na biso na Macron bafetaki liwa ya bato oyo tu bazokufa na Est. Si ce n'était pas ça, anga asala yango te. Po tomonaki na réunion ya nini ya Union européenne, niveau Macron azotelemela ba financer 20 millions de dollars na armée rwandaise. Po basala nini? Batake nini? RDC non? Siko ntango yo oke kosepela na ye botomboli Castel. Entre temps monde entier yebi ke Congo ezolela, Congo eza na pasi. Boke botomboli Castel, ça veut dire quoi? Bofete liwa ya bato to bazokufa na Est. Bravo na Innoss'B. Bravo na Innocent. Les 9 stades ya Mbujimayi ekokwea. Les 9 oyo abandi série ba stade ya Innocent. Abe kobeta ba stade nyonso ya Congo. Alobi yango bien. Akobeta ba stade nyonso ya Congo. Après Ferre Gola Jésus de nuance tozela pe Innoss'B. Malgré namonaki PV na biso waze quoi. Ah Nzambe na ngai. Napangisa mai ya miso. Ah bon. Vieux na biso abe obeta stade na août. Vieux na biso abe obeta stade na août. Ah bon. Donc estomac esui nga mais to supporter yango. Tozomituna ba question. Vieux abe abeta stade na ba fan nini? Po stade ya likambo ba fan. Ferre Gola aza na ba Gaulois. Donc au sentir Ferre Gola, Gaulois. Donc bato balinga Ferre baza baoya. Innocent kobeta stade wana po aza na ba tigre. Ba tigre ba lela Innoss'B baza ebele. Ba bana noko buka stade ya Mbujimayi le 9 oyo. Bozala le 10 nga na kozonga na kosala bino émission na kolakisa bino comment stade ya Mbujimayi ebukani mpona Innoss'B. Na kolakisa bino yango. Innocent akobuka stade de martyr wana kala mingi te. Alakisaki bino kaka abetaki na GB na, na nini na, na Lemba pardon. Lemba wana pour la première fois Congo depuis ezala Congo tomona musicien azobeta moto andimi atelema na balabala atala concert na mosika me afuta mbongo na ye. Tomonaki yango na concert ya Innoss'B na Lemba. Eza na bato batelemaki na mapangu na bango, amati likolo ya mur ya lopango mafuti 5000. Amati libanda lopango na bango moko mafuti 5000. Kaka po misu ne omona Innocent na mosika. Donc voilà, eloko moko na ngai naloba ba wangila avant ya kobima kofinga mutu, il faut bokontrolaka, bolandelaka pe mutu wana alobi nini. Soki bolandeli te, ekozala pasi. Po lelo tozomona oyo tozomona. Merci na bato tout balingaka l'homme saint dans un corps saint. J'espère bo comprendre ngai. Eloko nalingai bo retenir lelo eza moko. Eza que tous les miliciens oyo babengisaki na COP ya président na biso Macron balingaki koya pe kaka te parce que mboka na biso eza na shit. Eza na guerre, bato bazokufa. C'est pour cela ba boyi boyi. Bozwa yango na ndenge ya mabe te ke lokola ndeko na biso Fally Ipupa azalaki na Macron, c'est que bango bazofinga kaka Fally. Non, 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 non. Moto na moto azolobela ye. Innoss'B mpe na tourne alobeli ye, aboyaki na ye. Donc voilà, Innoss'B aboyi na ye. Ndenge moko Maître Gims mpe aboyaki na ye. Donc to condamner bango te, to telemela bango te. Bato ba analyse, tosala nano analyse ya nzembo na biso, pourquoi notre star ayembi bêtise ebele na kati. Est-ce que po nzembo na esala succès faka ayemba kaka bêtise et esala biso bien? Kebo wando osala analyse kaka ya ndenge nini Innocent alobi, ye pe babengisaki ye, adiembeli kaka na succès. Po ebele bakoma oloba bongo, adiembeli kaka na succès te. Innocent adiembelaka te po banda Innocent azala Innocent, star na biso nde moto alukaka Innocent, Innocent alukaka ye te. Innocent alukaka ye te. Voilà. Bato tout ya Mbujimayi oyo bazolanda nga lelo, biso nyonso le 9 na stade. Le 9 oyo biso tout tokokutana kuna na notre jeune leader Innoss'B. Voilà, tokozala wana. Merci na bato tout balandi analyse oyo. Merci na mon boss Rolly Mandiangu balobi moto ya yambo, papa solution, papa S. Merci na mon frère propre. Oh, Yannick Menga, garçon propre, garçon sexy, obungi boyeni. Hein Yannick, obungi mabe. Tolingaka tango ozalaka zalaka mo ba chemise ya Turquie yaka yaka pe malgré zo yaka nango te. Merci na namoni mwana poto ya solo Mami Mukanya na États-Unis, nazomona Lydie Mayele, Lydie Mayele ya yo yango wana. Namoni pire vœu ya petit na ye Hassan Vungu, Vungu ya ba Hassan balobi Vungule ya yo yango wana, mutu na kabela États-Unis Shora Mubiangata. États-Unis ekoma ya yo. Botala niveau États-Unis ekoma ya Shora Mubiangata. Fabrice Lombolo, Lombolo ya ba Fabrice, famille Lombolo mobimba, y compris na ngai moko, ah, balobi chancelier Lombolo, l'homme sans. Famille Lombolo mobimba, Fabrice Lombolo, bino nyonso tout na bosanité. Peggy Sente, mon frère propre, Peggy Sente, Odette Kiasi Kiasi ya ba Odette, maman na bébé batelanga bébé wana malamu. Esalaki nga bien, bébé wana kimia ezala quoi. Merci, bo continuer ko s'abonner, bo aimer, bo partager surtout les émissions na biso. Place na lobi mabe, ah, oyo amoni mabe alimbisa. Place na lobi malamu, tielanga commentaire, kumisa yango. Ciao. Monatie botalelanga Congo température ya maman Rosette la fleur na dambu. Congo température eye na mopepe ya sika ya ya tobi na ye Congo température eye na mopepe ya sika ya ya tobi na ye Congo température.